Likita lya bakambi ba bikolo bya EAC, lisanga lya bikolo bya Afrika ya Est, lelo na Nairobi na Kenya na bobengisami ya president Uhuru Kenyatta ya Kenya. Lobi bakambi ba mampinga ba bikolo biye bakutanaki na Nairobi mpo na kobongisa bobandi ya bitumba na basimba minduki mpe batomboki baye bakoboya kotika bibundeli na monili ya ekolo Congo democratique. Mampinga ma ekolo Congo democratique masakoli ete misala mya bokengi mpe ya bobateli mikolandela moto nyonso akotungisa baye bazali na bokonzi mpe batamboli na nzela mpo bazali na elongi songolo. Mokonzi ya polisi alobi apesaki na bazuzi commissaire oyo atikaki ba policiers mpe bana mboka bayike kotindika lieutenant-colonel moko afundamaka koloba Kinyarwanda na Kisangani. Milulu mya bozongisami na libota lya nkondo Patrice Emery Lumumba, eteni eye emonisama lokola linu etikala na nzoto ya nkondo ministre wa yambo ya yambo ya Ekolo Congo democratique lelo na Bruxelles. Bayike ya mbulamatari ya Ekolo Congo democratique bazali na engumba mokonzi ya Belgique mpo na milulu mya.